na ye mimi alemba te. Mobali na oswana na yo, mais osanga tika po oswana ya mimi. Ya mimi kuyeba yebeka no. Ayebeka mobali na eza ndobo. Ndobo bonga na boyi yo papa. Yo tofanda no awa kaka na kiti oyo na bunzengo afanda awa. Obanda oswesanga. Otsanga lokola mopaya moko bosolanaka mano na na déranger bino te. Nani aza awa papa soki mama? Nazali, nazali. Yaka ko. Bible eloba na biso na Psaume 36 à 23. Na ya toyoya. Bonjour. Bonjour papa. Bonjour. Oza na moya omela ah. Biloko ya komela. Presque nyonso to ezali hein. Diamba ezali, cocaïne ezali. Oh oh. Héroïne ezali. Oh. Boisson, boisson. Manganèse ezali. Boisson papa. Colbate ezali. Ah, si ça. Papa, nalobi ya sucré nini boza na. Ah, sucré. Yo olingi koni. Napesa yo. Secret nini boza nango yo loba. Vitalo. Ok, yela nga grand Vitalo. Ba misusu pe misusu mike. Eh, yela nga grand Vitalo. Vitalo combien? Moi ya senga. Vitalo 3000 2700. Papa. Vitalo ngo nde yango ya 2700. 2700 biso toteka 2700. Ah VIP. Yango osenga. Soko pe ba biloko bomba bina bino kuzu. Ozo eloko sima okama na ba 2700 na wana. 7500. Papa, yela nga n'importe quelle chose. Sika ba 1300. Na yala ba jeu oyo. N'importe quel jeu yela nga. À votre soir. Papa so ye nango pesi So toyeka ana papa boseka seka fort. Ah. Ndobo ata yo mo. Papa mokolo bino na keni wa. Oyebi nga na na trop biblique. Bible wana biso boyi. Na Jérémie 33 à 36. Kipe ya yo. Loba biloko na mabe ya no loba. Ozotanga mpe ba Jérémie bakoma bakipe ya yo na kati na wana nzembo ya JB to makoma bakoma na Bible boni boye. Eza biloko bakoma na Bible to biloko yo moko oloba so ba nzembo ya JB so. Oh. Papa obebisanga bilamba zongisa. Obebisanga bilamba zongisa. Omela te. 200 200. Aza un problème te ntango omeli na yo. Oyaka 100 fois 200. Bino basi bozalaka fier. Omela te. Ezalaka na tire bouchon te. Tire bouchon nango basala yango spécialement ngai. Osengi jus nayeli yo jus. Ba jus wana ezalaka na tire bouchon te. Tire bouchon na bango ezalaka nga moko. Na kati na pesi yo obude. Bino basi bozalaka na bino kaka boye. Papa, s'il vous plaît. 200 200. Papa, nga naza na misala. Papa longa blono. Na bino n'importe quel gym na bino elanga ba so ba 5 glace na bino ba 100 francs te. En plus ofongola ngo na munoko nga na mwasi na yo. Poni bobebisa clientèle na bino boye. Naza na makambo. Poni bobebisa clientèle na bino papa. Siko kofongola ngo baki ngam na fon kozesa nga te po ba bêtise oyo eza yo nde omela ngo te po eza Yo olingi obebisa bikila. Oh. Tiri buso nango ezalaka nga moko. Mais ye moko omela sur ndambo. Oh. Titi. Ozwa ko. Simba. Nabondela bino lokola bolingo ya sika. Merci beaucoup. Soki tolingi totema opesa mbongo merci. Te nazwaka. Nga nasombeli ojo boyi. Nga nasombeli ojo boyi. Nga nasombeli ojo boyi. Osaka na ngai te. Ngai bozoba bana mike nalandaka te. Naza na nsima soko niboke. Eza nango problème te. Fona banga buzoba eza problème te. Ndobokosaka na ngai te. Oboyi. C'est bon, mais biloko no yo mona monoko papa oyo soki apesaka banani bisi yo ozo mio me bosangisa. Na na likambo na ngai nayebisa yo. Omoni nga si nakoli makambo ya kofanda na ba na boya yango. Ya kofanda na ba bar. Okay nango. Nga kosala dépense to okende na ba jeu. C'est bon kasi. Okende nango. Naza na posa oyo abime pa biso. Omoni nga deya nakomi grande fille bokoya kofanda na babar na babetise ya papa oyo boye. Noko papa oyo so apesaka banani bise nayebi te. Mama nazoyoka yo retire parole. Babesi oyo nga nazwa mama tala nga bien. Naza na eloko ya kopakola nga tala nga bien. Tala. Okanisa te mosala oyo nde oyo okuti nga bien okokakola nga na nini yo ndenge oza wana. Hein? Babesi babesi. Yo basi oyo nga napesa babesi. Ndobo. Yo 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 mobali na yo. Amosa mutu. Akopesa ndundu besi. Na posa oyo abimi pa na biso. Donc ndenge eza makambo makumisa eza parce que kofanda na ba bar bêtise ekola nango chaque jour. Nga na tiki oya mokoli. Soki obima pa na bino abima na ye te okoti. Papa ekipe yo. Yo so opesa ndundu besi. Papa s'il vous plaît. Yo pesa besi. Na nga na oloba no awa. Nga na oloba na yo. Oye pa biso mokoli. Petit, omoni nga ndundu moko azalaka na vene na biso soki otali ye mbebo no nioto ekangama kangama lokola asala nini sikoyo soki na batiki ye monoko boye okobanga te oh. wana yango wana apesi ndundu bisa bapota azwa fungoli no tui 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 ndundu amwa pardon nga na oloba na osola na ngai oya bimipa na biso mokolo nini mpona nemi makambo okema na bako oza mobali nga na mwasi tout justement nanga tino likambo wana banda Santine ebembe na bino. Mais na kipete po ba français balobi si quelqu'un pour nous, Dieu sera contre nous. Point de ma cargation. Papa na boya français na oyo, loba na nga mukolo, oya journée. Samedi. Samedi Bobongisa bien banoko baya papa leki baya naluka nde yo moko oloba. Luka yo moko bandi samedi nazanga. D'accord, nga naoswa na papa nayesa papa mobali na nga aoya kobima mpa na bino mpo mona ya samedi. 15 heures banoko bozala na na ya. Et puis nayanga ngo te. Nabenga ve na ngai mwana kimbantieka solo kukunyu na Lyon. Yaka na ya kukunyu wana te, mpe ndenge mpe namona ye te yaka na. Bazwi omela ngo te. Naomela biloko na saki oyo te, monoko moto apesaka ndundu bisi ngai nazala na monoko na ngai mpe na Yo zongo mela na munoko liboso ya munoko. Ngai na bano sabote ngai. Mina kosa perte te papa fona kima ye. Ana singa. Lomda meliki na futi na mbongo. Atala. Ora kweya. Bango baobala te bino mofo bofanda botala likambo na bango. Nga Nzambe apamboli nga nazwi mwa motu na ngai papa abaya obima amona bino. Yoka. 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 Oza mwana. Eh, Gracia. Mobali oyo eza kokomisela ngai mobali na yo akoya kobima awa lelo akoya kobima awa lelo. Oyebi nga na butu ya lelo nalali te. Nayoki soni mingi lelo na butu. Ba question oyo nga ba pose ngai mpo na makambo ndenge mobali na yo akoya kobima awa. Question ba pose ngai na butu awa yo ozalaki ya kolala sous attente na butu nalobi te mwana mobali na ye azoya kobima. Kobima bayaka kobima boye te. Ekosenga na biso fa toluka tozala na mwa eloko ya pilipili eh, tozala na mwa kopo Bamela. Fo bazala na mwa eloko ya pilipili Il faut mpe bazwa mpe ya komela. Fo bazala na mwa kopo Oui, ya komela. Balobi te mundele abikisa biso deja alongola niongo na banki akotisa niongo na te na telefone nazwi telefone na ngai niongo kwakete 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 niongo eyaka te nazwi telefone na litoye alo ye mpe kuna ayambaka te alo lili masiya boni o oh, malamu lili masiya grâce ya bazwi koya kobimila ya eske bino boza koluka nini mpona makambo ya mwana lili aza koyebisa te yo basalaka bongo vraiment ata yo moko tala po natuni ye mpo na nini alobi te mwana baza koya kobimela ye yo koyebisa nga yango lelo oza koyebisa nga kaka lelo eh, boboya esika mokoni bala yango eh. Jeudi ye makambo toyebaki jeudi bayebisaki yo jeudi jeudi nde obengi ngo obi okapi yaka jeudi wana oyebisi nga okapi benga kabose nge na mbongo bengaki ngai naza na nzoto moko hmm. nabanda kobenga eh, kabose monene ya mbongo na ajax nalongo na kabose monene ya mbongo nabenga eh, eh, patricia cibala patricia cibala ah! yaya natiki kobenga patricia cibala oyebi nabengi lisusu nani mimi alemba nasisi kobenga mimi alemba nabengi gabi mayas sayo pa moyen sayo pa moyen mais yebisa kasi makambo ya grâce mpe atinda ata mwa moke te papa gabi mayas alobi na ngambo gabi mayas alobi ye aza na eloko te akotinda te mais aza na mbongo na ye ebele na luanda epai ya ndela mpeke papa na mercedi na mervedi bakoma kosala bafere na ndela na ndela peke et puis effectivement vous avez raison basali collaboration oyebaka collaboration basali relation basali semeki toye makambo ya mwana bato wana nyonso ozobenga baza bainvite tosala nyonso bamakambo wana nyonso eleka bien omoni makambo ya libala ezalaka bablage te makambo ya libala ezali mwana azokende pour du bon azokende azoya nde kobima makambo ya libala eza makambo ya jeu te lokola neti mwana azobala boye mobali aza kobima po mobali fa bima po biso tosepela mobali aza kobimela ye lelo lelo oncle tobeta nde lisolo ya mbongo so siko ndeti aye na 300 nde 3000 300 bon tosala mbongo te mbongo nanu te toyeba nanu famille na bango eza ndenge nini place mwana kokende ekozala ndenge nini ye bavandaka na matete mwana kokende ye mosika te kozala na matete awa mpasa nini ozoyoka nanu mpo na makambo ya mbongo eza problème te mpo na feti nga mpe nabengai dodo lipwati na amérique akosala dodo lipwati akosala lisungi na, na madame na ye nani joli kosimbongo dodoli ye azalaka ndeko ya louison te ye aza ndeko ya nani ya, ya bienvenu pwati eh. Eh, bienvenu nde akufa te. Père, excusez, abateka diamba. Parce que il faut que diamba ezala yaya. O comprendre? Dodo Likwati na madame na ye, hein? Joli Kosi Mboma. Na leki na bango mosusu na kitoko, hein? Kimia. Bazoyiba biso makasi. Nayebi yo te, nayebi yo te, nayebi père, namoni na photo na garçon oyo. Yo, nayebi yo te. Nga ake pale ye mwa ye, nayebi yo te, nayebi père, namoni na photo na garçon oyo. Yo, nayebi yo te. Nga ake pale ye mwa ye, nayebi yo te. Kosimbanga te nana famille, kosimbanga te. Kosimba ye te po tokokanisa ye moyibi, ntango mosusu aza ndoki. Chacha bozani. Namona. Alinga limwa. Namona yo yo yo. Zela, zela. Naza likambo na yo te, naza likambo na yo. Webani. Petit. Nasoa na papa webani. Petit, koma tata. Koma mpe na bosana. Ozala ndoki. Mama na yo komi. Nasoa na papa webani. Petit, koma tata. Koma mpe na bosana. Ozala ndoki. Mama na yo komi, mama na yo komi. Meme mpe na bosana, nga na mwa nyoka to baboti eluka makambo na yebi yo kuna, yebi yo te, vilain type. Makambo papa, makambo nape yo respect, makambo na yeli awa botuli moko boye ya tuya kuna, makambo na yeli ya yebi nasiko na mapa abimi, nabimi na poko abenganga tomona yo yo na pokwa. Olingo intimide. Yo na pokwa na ito na pokwa. Yo obiki. Bakite bato na liwe etindaka na liwe bakite. Gracia. Petit sens ya kozwa mwa quelque chose ici, bana na nga batia sens ya kokende. Bakoboma ye, tala na mobali yango alanda ye. Ngai ezaki papa, ngai ezaki aya obima, aya omona na bino kobima, ngai ezaki kobima ngo eza ya mwenda mayo. Donc na comprendre ndenge abimi, ndenge akwei boye. Osali baje na nyoka na yo, na likwanga nzala na yo, bosali baje na bino kobima. Okapi, yo oza mwana mobali, ozosalisa bandeko na yo, omoni lupango oyo, tala, au nom de Dieu. Tika otokabola biso mbongo, tika tokabola mbongo papa, biso tokabola mwana mobali. Ebongo na lokola grâce. Ngai elemi da aventurier. Ah, tu na poto. Ndomoto moya.